Évangile selon Matthieu, chapitre 28. Jésus s'étant approché leur parla ainsi. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Bamboka nyonso ya mokili mobimba ezala na esengo po Yawe azali solo mokonzi. Mbote mingi na bino banso balandi ya basango ya bakristu na nzela ya journal télévisé chrétien oyo bondimi lisusu na suka ya poso tokutana po totalisa bino nini nde elakisamaki poso mobimba. Basango yango nde bozwi yango na nzela ya mosali na bino Fiston Poatani. Bolandi bolamwe. Yawe amimonisi bambuna na ye bapanzani bato oyo bayinaka ye bakomi kokima ye. Mbote mingi na bino banso baye bozwi lisusu libaku ya kolona basango ya bakristu oyo tobongisa ye bino na poso mobimba na nzela ya journal télévisé chrétien. Ndakisa oyo nguma mokonzi Kisasa lifili monene esalamaki mpe bokundoli teke ya lipanda ya ekolo ya biso pe mabongisi oyo eklesia ya biso kuna na ngambo ya Philadelphie pe na parole de vie pe lisusu botamboli ya bandeko ya eklesia ya résurrection na oyo etali impact de l'évangile. Thierry Mombaya, basango na molai. Nkembo lokumu kozonga ipai na tata oyo na mawa pe na bolingo na ye asali ete ekolo ya biso Congo démocratique yesepela mibutu 15 ya lipanda tozwa taratina lifili monene esalemaki na esika 50aire liboso ya tata mokonzi ya ekolo ya biso Joseph Kabila Kabange pe bayebanso bakambaka mambito masanga nyonso ya ekolo na biso bana mboka pe ebele penza bazwamaki na esika na mpona kosepela nteke ya lipanda ya ekolo na biso. Tika ete ntekeye ekangola lisusu ekolo ya biso na boumbu na satana pe minyololo nyonso ezongisaka ekolo na biso sima na nyonso Yawe azwa lokumu o azali mobateli ya solo ya ekolo ya biso. Ministère international d'évangélisation pour le salut des âmes mieza Ecclesia trompeur de vainqueur bautaki kofongola milulu minene lomingo moleki na bokamba miyaye mokontoma na kolo Josué Chipanga na malikambo. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ésaïe 43:19. Na mokolo ya yambo yemoko mosai na nkolo Thomas Josué Chipanga afongolaki milulu na matea na ye abetaki sete mingi penza na mama likambo ya milulu. Ayebaki kovandisa matea na ye na Luc 19:28-37 na kotalisa bokoti na Yesu na Yerusalema oyo akotaki na nkembo abakisaki ete esengeli to milengele poto kota na Yerusalema esika Yesu azomema biso ye moko toma na kolo Josué Chipanga abakisi boye. Ngai na fongolaki na mama likambo tozolobela voici je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Donc ya solo Nzambe akosala eloko ya sika na esika biso tozokoma message na biso ezalaki bongo. Donc ya solo Nzambe azomema biso kouta point songolo kokende biso na point pakala. Alors na kolongwa na biso wana asignale biso d'avance que esika tozokende na ye po tokoma eloko ya sika nde kosalema na sali mbela na pesi mbela na bana Nzambe nyonso bao barataki ngolu ya lelo na banzi semaine za nano milulu ezokende kobanda lelo ti dimanche. Toyeba ete milulu yango ezali se kokoba ekosila mokolo ya lomingo eye. Bosana te Ecclesia trompeur de vainqueur Mongafula ezomi na balabala bypass numéro 21 commune ya Mongafula arrêt église. Nde tozwami ebele. Ndeko mwana na Nzambe ndeko mwasi pe elenge mwasi yeba ete mwasi ezali nzoto te ndenge mokili eloba kasi ezali bongo bonzambe na nzela na molimo mosantu oyo evandi kati na ye epai kotambola engebene na eloba na Nzambe talatina Eklezia na nkolo Patmos oyo ezwami bongo na balabala Muigiri na quartier CPA Mushito pe na Mazal na komina Mongafula babengisi yo na convention
de filles et femmes vigoureuses kofevi na mokuse oyo kozala bongo na mokolo ya sambo ya sanza ya sambo kino mokolo ya zomi na moko tope 17 au 11 juillet de 15h à 19h30 mpe ntongo iso kobanda ngonga mwambe na ndambo kino ya zomi na mibale na ndambo tope de 8h30 à 12h30 na etelo monene ya basali na nzambe kobosana te ndeko mwasi mpe mama yeba ete omokolo ya zomi na mibale tope le 12 juillet nde basukisi na nimpati to nteke nene mpona lokumu ya tata yeba lisusu ete mayangani yango nde efandi na mama na likambo gagner c'est notre destinée elongo na basali na nzambe lokola mobateli mpate Jean Nima, Mama Hélène Ngoyi, Episcopo Jupe Kingu, Mama Emmanuela, Motoranzambe Timothée Moshi, mpe couple pastoral Lema. Tokozala pena bayembi na nzambe lokola ndeko na biso Marie Misamu Bakunda Sisters, pe groupe d'adoration Patmos. Mama papa koya na bana to boye poto sangana elongo to kumisa kombo ya kola biso masia bongo na convention oyo thème na yango ezali gagner c'est notre destinée. Alors to bengi ba moto nyonso aya na convention wana babeli bakobikisama bakakatani bakotelema bakufi bakosekwa bavele bakomona baba bakoloba yaka na maladi akobikisama mukolo bikolo wana nyonso mitano to pese pa na bino na kombo na Yesu. Les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession, de Maman Ali Kamboya, Bo Sepelinvula, Tukui Baleto, célébration 20e anniversaire, parole de vie, Oyo Ezwamina Balabala, Pétunias, numéro 512, 10e rue, commune alimité résidentielle. Commandant Mokolo ya Mwambe, Kino Mokolo ya Zomina Misato, du 8 au 13 juillet, na etonga parole de vie, Mate Ande, Kambamina Basani Nanzambe, Baibako Uta, na Bamboka Lokola Zambi, Belgique, to Afrika Yangele, la Bokambami ya Mutombo, Minankolo, Timba Mbungu Andreye Oyo Azali Bongo Mokambi etonga parole de vie a pesi maloba boye na lolaka ya journal télévisé chrétien. Tozali ko kumisa mokonzi Yesu pona mula tukumi baleto 20 ans ya motama ya existence ya église la parole de vie. Et bien la bana nzambe bazali na simana na bazali konganga pamate azuro biko du 8 au 13 juillet, vous êtes le bienvenu. Yagoyago Kumisa Kolo Yesu. Bongo Makamweko Lekanolenge Boyi. Uta Tongo Yamokolo na mercredi. Uta Tongo Yamokolo na mercredi. Nangonga ya 9h30. Ne basali na nzambe basangani pona mateya oyo etali bango mpe yango ekokende kino na ngonga ya 13h. Kobanda na 15h30 na libota na nzambe mobimba mpepo emati tobandi kokumisa nkolo bino banso bozali boyei malamu. Célébration 20 Yawe azwa lokumu pona manso e ya sali. Célébration 20 tomoni loboko na nzambe na parole de vie et boti bitonga bisika biike. Célébration 20 solo liloba ndebo moi. Soirée prophétique de puissance et de guérison to poko ya lisakoli ya nguya pe ya lobiko nde mabongisi ya mokolo mwa mutoba ya sanza ya sambo to le 6 juillet na mama na likambo soldat de Dieu kobanda ngonga ya misato na ndambo sima ya zanga kino ngonga ya sambo na ndambo na etonga kodema oyo ezwami na numéro 3 ya balabala Frédéric are météo Binza Delvon commune ya Ngaliema pokwa se moko elongo na réseau d'élite chrétienne bokambami na mateya nde esalemi na mosakoli Jimmy Mbaya elongo na mosakoli Leo PMCS Yeshua ye oyo azali mobongisi ya milulu miye to bengisi bana nzambe nyonso baya
parce que la soirée organisant pour Nango normalement faut que tout ça Nango dimanche passé mais avec la directive Nzambe et Poussanaki parce que c'est une soirée on a au lobby que la soirée il y a puissance et à guérison, puissance dans la parole et puis guérison pour le malade et tout ça. On te beng ici bana Nzambe nyonso il y a Ipen, il y a Ngaliema, il y a je veux dire il y a Ozone, il y a Delvo, Kitambo, il y a Bandal, il y a Gombe, il y a Limete, même il y a Massina, Kuna plus loin Lungwala et tous les autres, même au Bafandi côté à Banga Bakuna, Tokutana Bango wana na église Kodema, ils ont ministère réseau d'élite chrétienne et organisant au Ngamoro Nazali, visionnaire nango ils ont depuis 2007, Torozala Pena, prophète Jimmy il y a Mapre. Assistant au prophète Francis Joël que je salue en pensant aussi et je sais que soirée vous allez soirée agréable ou les prophétiques vous allez vraiment thème nango ezali soldat de Dieu pour nanini parce que Nzambe azana mission moko ya kosala na biso na Congo ezana mission moko ya kosala na temps prophétique toza nango na sukawa Congo eza pays au côté ya retour ya Jésus alors comme des soldats expliquer comment même prophétiquement place ya Congo Nathan Yasuka. Voilà pourquoi tu le dis soldat de Dieu ou ta magasin ou ta partout ou ta ba kitisa na remeteo so kiti na remeteo au a juste pancarte zawana devant toi ko kata na ngambu te ka na ngambo ba kitselo so outi côté ya barre na droite so outi côté ya Ipen eza na gauche au kata na gauche galerie moko zawana juste na sima galerie wana avenue eza avenue Frédéric numéro 3 pancarte zawana temple Kodema tokozala wana na quartier mwana Nzambe nani nde azali na likambo te oyo azali kosenga nkolo alobela ye lolenge songolo yaka oya komona nini nde lisakoli oyo yawe abombeli yo na nzela ya basakoli na ye banso nde tokutani mokolo ya motoba ya sanza eye kobanda ngonga ya misato na ndambo to pe 15h30 boye ibolamu Zamba telemisaka basakoli soki omoni mosakoli atelemi seke likambo ezalika yango tozolobela rassemblement des aigles. Rassemblement des aigles ezalaka mpona kopesa basolution baaigle soki bamoni deja oyo ezoya bakitaka bamoni oyo ezoleka na se bakitaka mpo bapesa basolution toye koyebisa bino ya mbala oyo ezali 9e édition ya rassemblement des aigles 9e édition ezobanda du 24 au 28 août du 24 au 28. Le 24 est un bongo un dimanche. Le 24 août, à 16h30, l'église, les ambassadeurs pour Christ, APC en sigle, Nambiza Pigeon, Boya et Belé. Tout ça pour le bel thème Moko, Oyo Batata, Balobela Utakala, Basakoli, Basakola, Baloba, Kenata, Munasuka, Zamba Kokiti, Sambuya, Mususu, Yasika, Likolon, église. Pour l'église était les manatans nasuka. Yango te précite comme on la pluie de l'arrière-saison. Yango ne makamuzamba la kaki. Boya koyoka mateya, boyoka onzambe azana posa ya kolobela bino. La convention des fous de Ndemilulu Oyo ezali kobongama na ecclesia na kolo la loi de Jésus-Christ na bokambami ya yemoko mosakoli na kolo Elisa manu King Sam milulu eye ekobanda mokolo ya zomi na mine ikino mokolo ya tukumi bale ya sanza eye tope du 14 au 20 juillet na ngonga ya 16h kino 19h. Na mama na likambo, ton ancienne prospérité semblera peu de choses, celle qui t'est réservée sera bien grande. Job 8, 7. Et longo na basai na nzambe lokola Jean-Baptiste Sumbela ya Ecclesia Silo, mosai na nzambe Ricardo Kanyama ya mboka Angola, pe yemoko mosakoli na nkolo Elisa mano King Sam, mokambi ya Ecclesia la loi de Jésus-Christ. Kasi toyeba ete mokolo ya zomi na motoba kino mokolo ya zomi na libwa tope du 16 au 19 juillet na tongo ne milulu oba bengi conférence de prospérité et pa yoba kosangisa basai na nzambe na tina ya kokabola maloba ya nkolo. Toka maloba ya mosakoli Elisa mano King Sam. Conférence na biso eza conférence de prospérité tozosenga basali na nzambe nyonso oza apôtre prophète évangéliste pasteur docteur boya bino nyonso kozangisa te na thème monene tokodévelopper awa ezali ton ancienne prospérité semblera peu de choses car celle qui t'est réservée sera beaucoup plus grande. Ils ont mis mon mokanda ya Job chapitre 8 verset 7. La convention na biso
et kozala na pokwa nyonso le 14 lundi le 14 juillet dimanche le 20 na animation tokozala na ser na biso lor mbongo na frère Moïse Matuta mpe Coran Mobimba ya église la loi de Jésus-Christ, ba frère Dan Kayembe, ba maman Cécile, ba pasteur Max na ba pasteur Franck, ba Oyemba pour la gloire du Seigneur. To bengisi bino nyonso bozangi santé église la loi de Jésus-Christ ezwami na avenue de la montagne numéro 1 na quartier Ngafani na grande route à bypass entre commune Monga Frana Selembao. Donc vous êtes tous le bienvenu pour participer à Milulu Minene. Les Milulu Minene Nzambe Asali, orateur eza Dadi Jean-Baptiste Sumbela, il y a centre évangélique Silo et puis frère Nabiso Ricardo Kanyama Azali Moussana Nzambe na chapelle de Vainqueur Kuna na Angola ainsi que Ngamoko le prophète Elie Samano King Sablan Tobeng Sibinoboya. Ce sont des moments extraordinaires. Ce n'est pas moi qui vous invite, mais l'Esprit Saint qui a placé dans nos cœurs cette convention ainsi que la conférence vous invite pour Boya pour vivre un moment glorieux naïe. Missionnaire Philadelphie akobongisa uto mokolo ya sambo kinwa zomi na moko ya sanza asima tope 17-11 juillet bokutani monene ya bana na Nzambe na mama na likambo les 5 maladies qui rongent l'église de mon pays tope bokono itano oyo lingi ko bebisa ekleza na biso bokono itano oyo etelemi mpo ete mosala na Nzambe na ekleza na biso emonisa masoki mokete ndeko mwana Nzambe bokutani ya boye kozanga te yaka oyekola mpo ete obima na kati na mitambu na satana. Tokozala bongo na moto na Nzambe Roland Dalo oyo akoyebela kolesa biso na oyo etali bokono itano oyo eza kosasa oyo ezali kolia oyo elingi kobebisa oyo elingi koboma eklezia ya mboka na ngai. Ndeko tokozala bayembi na nkolo lokola groupe Adorons l'Éternel, ndeko Patrice Mobiai, ndeko Cèdre Katambai, pe chorale ya centre missionnaire ya Philadelphie. Bokutani yango nde salami na balabala oyo bengami bongo avenue de la Science Kinshasa Gombe 4935 ndeko yaka oyo kola mpe okolongisa biso. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Deuxième édition oyo zala kibongo milulu ya 50 jours oyo bandeko ya chemin de Maus oyo mokambezali bongo mosakulina kolo Petroni Mukandi elongo na molonga linaye Ari Mukandi babongisa kikuna na veni ki centre numéro 10 na Yolo Nord na commune ya Kalamu epai wapi bana na Nzambe oyo bayanolaki na milulu yango bayebaki kozwa biyano na makambo na bango baoyo balandaki ba séminaire ebele bandimelaki Yesu Kristo ndenge Bible ezolobete baoyo babandaki koya même na tango ya Pentecôte babandaki kotubela pe kotika biloko babandaki koutiliser tango bazalaki na mokili. Je vis vraiment la main de Dieu na kumisi Nzambe lo le fungwamaki parce que mingi babandaki koya koyoka liloba Nzambe. En tout cas, fais de l'Éternel te délice et salut Moussala mingi va se repentir, mingi va zongili Nzambe. On a moto ayete à comprendre était Nzambe a disposé à lingi mokili, c'est-à-dire à lingi mutu na bikela munyonso a lingi mutu pour exprimer bolingo na ye kati na Yesu Christ de manière que mutu ya yebi Nzambe à comprendre était kombo nyonso ya Nzambe koyeba Nzambe lingini koyeba Nzambe ezali koyeba ye na bakombo na ye esilaki kaka bongo te na suka basali na Nzambe bayebaki na kotia moko na moko loboko po na kolakisa ete bakomi na suka ya milulu na bango kasi mokolo ya dimanche ezali mokolo oyo ekozala po na action de grâce po na kopesa na nkolo na oyo asali po na bango. Na bokambemi ya mosali na nkolo Timothée Moshi elongo na eklezia ya restauration bazali kolengele milulu ya convention restauration internationale 2014 na mama na likambo il est temps que l'Éternel agisse. Psaume 119-126 oyo ekobanda mokolo ya tukui bale kino tukui bale na sambo ya sanza ya sambo ya mobu oyo tozali na yango.
na eklese ya restauration oyo ezomi bongo na balabala kimpe motango ya zomi na misato binza pigeon commune ya Ngalema na ngunga ya zomi na sambo kino zomi na libwa na ndambo na yango mosali na nkolo Timothée Moshi pe abeti loseba na lolaka journal télévisé chrétien 21e anniversaire topesi lisusu nzambe matondo mingi penza mpona bolamu na ye mpona eglise ya restauration mikolo na moma oyo tozali koloba epanzani mokili mobimba na bamboka ebele baminoko ebele ezala bamboka balobaka Portugal baserbe bato balobaka anglais bato balobaka français wallon flamand tozopesa nzambe merci yango wana encore une fois tozo-organiser convention restauration 2014 oyo eza convention internationale tobongisi milulu moko ya minene mpona kopesa nzambe merci à partir du 20 juillet pendant le 20 juillet till le 27 juillet na quartier général église de la restauration sikoyo lokola tokomi ebele moyen tozala na kaka salle na biso eza te toye kaka na parking na biso wana entre les deux bâtiments esika wana toko accueillir bato ebele ya koleka lisusu na kati ya convention oyo ezali moment ya édification ya peuple ya nzambe eza moment ya kogani mpe baka mosusu mpe ya kokotisa bango na kati ya bokonzi na nzambe na moment oyo mpe tokoyoka batémoignage na moment oyo mpe ya célébration tokocélébre nzambe mpona bolamu oyo apesi biso na 21e anniversaire oyo ndeko mwana ya Delvaux Ipen, Pigeon, ma campagne Pendinga boya ebele kokumisa nkolo na tina ya busepeli nteki ya mibu tuki bale na yoko ya eklezia ya restauration. mpona ekolo na biso tokokimela wapi soki epai na nkolo te ye oyo apesa biso ekolo oyo etonda nkita mpe bomengo oyo epesa banguna babiso zuwa mpe kanda ya kobundisaka biso ntango yinso tala ntina ya Congo pour Kristo PCPC na mokuse likanisili ye yawe apesa na mosali na ye Jean Oscar Kizamina Kibila na ntina na kobundelaka ntango yinso mpona bokangolami mpe bofuluki ya ekolo na biso kaka na mabongisi ya kolengele milulu na moto na nzambe Jean Oscar Kizamina Kibila asangisaki basai na nzambe ya bipai na bipai bayeba kosala na ye elongo na ntina na Congo pour Christ pona kosombikinya makanisi na ntina kotalisa bango emoniseli yawe apesaki ye mpe ayebaki lisusu kotalisa bayebanso bakosala na ye na miso na bato manso malikaki malamu komona ete basai na nzambe ya bipai na bipai ya masanga pe mangomba ebele penza bayanolaki iyo na bobengami wana toka boni moto na nzambe apesi biso maluba pe kozwa calendrier ya travail ndeni musale kubanda banda lelo ti na 2015 ba intercesseur ba komonda mokolo nini ba protocole kozala ndenge nini donc bref musala dans l'ensemble ndeni yokotambola pour l'activité ya monene tozana ngo ya campagne d'évangélisation ya 2015 dénommée Congo pour Christ na dit koloba na bandi kunyo tozali kolana na que bacha na losambo tobondela mingi mpona mboka na biso tobonda mingi mpona campagne oyo ete milimo ebika na campagne oyo tozala yango na 2004 30 juillet au 2 août na stade des martyrs tobanda kotiangola losambo nzambe apesa makoki ete biso basi tosensibilize mabota na biso mpo tozala te na campagne wana parce que nkolo akomi mondisa na nde akokambola kati ya campagne wana. Paroisse protestante des instituts supérieurs de la Gombe PPISG na Bokuse balengeli mikolo mitano ya mabondeli oyo babiangi séminaire de la réussite kobanda mokolo ya zomi na minei kino mokolo mwa zomi na mwambe na sanza ya sambo eye na ngonga ya mitano ya pokwa kino ngonga ya sambo na ndambo ya sima ya zanga to du 14 au 18 juillet 2014 de 17h à 19h30 na etonga cité de la transfiguration na balabala mweka numéro 271 na commune ya Lingwala oyo ekambami epai ya motombwami Daniel Kawata référence Académie des Beaux-Arts na mama ya likambo Dieu veut ma réussite motei akozala moto na nzambe Oedraogo Adama ya mboka Luxembourg mosali na nzambe Daniel Kawata a pesi pole bandeko balandi tozali na milulu oyo tobengi séminaire de réussite eza mpona bolongi na biso mpe tokoyamba mosali na nzambe moko awuta Luxembourg na Europe
aya kolendisa biso na sujet nzambe azali mpo na réussite na yo. Dieu veut ta réussite, alingi mpenza réussite na yo, alingi olonga. Tokobanda yango le 14 juillet ti toye kosulisa le 18. Donc ozali invité bino banso na cité de transfiguration oyo ezwami na avenue Mweka en face ya académie de beaux-arts. Yo moto olembani na mikumba yaka elongo kobondela na bandeko boye ibolamu na banso. Centre évangélique La Révélation, Cité de Gloire, oyo ezwami bongo na boulevard Ezo na commune ya Kalamu na quartier Yelo Sud mosika te na balabala Kimwenza epai wapi mosali na Nzambe Bon Bomalika azali mokambi bazali kolengela milulu moko ya monene oyo babengi une journée d'évangélisation mokolo ya dimanche 6 juillet 2014 de 8h30 à 13h juste ezali bongo mokolo oyo basali na Nzambe bakowuta bipai na bipai pona kosambela pe kopesa na bana na Nzambe maloba oyo mokolo Yesu Kristu amemelaka biso kati na mokili. Ezali bongo na basali na Nzambe lokola évangéliste Junior Lokilo ya ministère de la puissance ya Rigini tozali lisusu na mosakoli na nkolo Andi Philippe Ilinga pe lisusu ye moko mosali na Nzambe Bon Bomalika bongo na mama likambeza Jésus revient bientôt ndeko obongami malamu pamba te Nzambe azali kozonga kala mingi te e bongo pona baloyembo esimami na groupe Écho d'adoration ya Frank Moula Japen ndeko na biso Henri Papa ndeko mwana na Nzambe ba milulu neti ya boye kozanga kate pamba te Nzambe asalaka ya minene ezali nango mosika te yaka na boulevard Ezo mosika te na balabala Kimwenza na quartier Yelo Sud na commune ya Kalamu omona epai wapi basai na Nzambe bakoyeba na kopesa mateya lolenge nini Nzambe azali kosala pe akosala po ete kala mingi te maloba na ye ebani kokokisama pamba te azali kozonga. Yona ngai ba chrétien that peace will be honored. Toko sambela pote accord ya paix à la honorer. Koki ko sangana boye botika pe nation. Stand up and pray for your country. Stand up. Sambela pona mboka na yote. Na emoniseli ya mosakoli na nkolo Philippe Banda na bokeli Impact for Christ Ministries ye oyo akokoma sima ya mikolo awa oengumba mokonzi Kisasa kouta na Afrika ya ngele na tina ya milulu minene tope grande campagne d'évangélisation oyo ekozala na libanda ya Masano Tata Raphaël ezwami na quartier Imo Congo commune ya Kalamu kobanda mokolo mwa zomi na sambo kino mokolo ya zomi na libwa ya sanza ya sima tope du 17 au 19 juillet na mama na likambo revenez à moi et je reviendrai à vous oyo ezwami na mokanda ya Zakaria mokapo ya yambo molongo ya Misato bosana tendeko banso neto kutani na stade Tata Raphaël na grande campagne d'évangélisation du 17 au 19 juillet. Boye ibolamu po ete Nzambe akopesa yano na oyo yozali na yango lokola likambo. Yolo bozala.
papa receveur. Yesu aza malamu. Yesu alingi yo mingi. Yesu yabatelaka yo. À partir de 16h, dimanche les frères, c'est dans la porte de la carnaval eza juste mpona kotelisaki toza na soni na Yesu te. Donc tokoganga libanda partout esengo na biso mpona kotalisaki Yesu azali nzela aza bomoi mpe solo. Comme nzambe aza na soif makasi ya kobikisa milimo, nzambe aza na soif ya kobikisa milimo, nzambe aza na posa ya kobengisa peuple nyonso ya Congo oyo bazali kotrouve posa wana, baza na soif wana ya balia bamela bien mai ya bomoi oyo eza Yesu Masiya. Babengisami na nsima na caravane oyo tozosala lelo ezali ya sensibilisation évangélique mpona kotalisa ke y a un seul sauveur au Congo, un seul sauveur au monde, savoir Jésus-Christ de Nazareth. Wana nde basango totalisaki bino na poso kasi lokwa ba Kristu makomi masantuma lelo tozwi yango na mokanda ya yambo ya Petro eteni ya misato molongo mwambi kino moyemwa libwa na bokebi baso tolanda litangi. Ainsi donc, Christ ayant souffert dans la chair, vous aussi, armez-vous de la même pensée. Car celui qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché, afin de vivre non plus selon les convoitises des hommes, mais selon la volonté de Dieu. Na losambo mokolo tokosenga molimo mosantu asunga biso pote tobungisa boyambi pe toteka bosantu bwa biso te baso tomumbi mitu pe tosambeli kanga Bible ukandenge na kobelela talaba na bangai bayokani sangani matondo mingi na ndeko Thierry Mombaya oyo azalaki na nsima ya kamera pe na ngambo ya masini basango ya lelo ekambamaki na ye moko Esther Kenge Elsadi pe lisanga mobimba ya journal télévisé chrétien ekotondo bino botondi na ndenge bokokoba kosambela pe kote ya biso na balosambo na bino ngai na bino tokute na poso ezali koya. Shalom.